Na français. Avec tendresse. Tendresse. Oyoka. Père Jacques, Père Jacques, donnez-vous. Kende na bacommune mosusu. Oh, Seigneur. Okende kokuta nde bana baosakana. Mwana osakana bosate na bonkele. Na kikuluna. Zwa kosakana bana bacommune mosusu. Ah, Ndeka sumbinye. Ah, koseli ba petit. Oh, ba petit. Wana eza mabe. eh. Yaya. Eh, Bana bato ya mbongo so balamuki na ntongo baosenga papa bambonga mikate basenga na franc. Na français. Avec tendresse. Tendresse. Oyoka. Papa, donne-moi les 50 francs, je vais acheter le beignet. Kende na bacommune lokola Makala, Bumbu, Selemba, Ongaba. Hey. Mwana so alamuki na ntongo asenga papa bambonga mikate na bosoto. Naposa kobota. Esili. Je esengela mbonga mikate ya bana Makala oyoka. Père, père, tiens, Kamar na payé mbasu. Bienvenue dans CL News TV. Bonjour, bonsoir. Na R nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda biso, nayebi ke boza ebele de partout dans le monde mpona kolanda biso. Vraiment naza na esengo mingi ya kokota na bandako na bino mpona kopresente bino émission oyo ezali Art News. Art News, tolobelaka banews ya baartiste nyonso abengami, oyo nyonso abengami eza artiste, tolobelaka banews na ye awa. Bino moko boyebi, le 2 juillet ekozala ya koyinda. Le 2 juillet, le 2 juillet, tokaki Fally Ipupa ayembaki le 2 juillet, biso nyonso tembe na foire. Le 2 juillet ezali date oyo bakendaka kosignele bana babulletin, mais malheureusement tour oyo batiango le 1er juillet parce que le 2 juillet yango etombe bongo dimanche. Donc dimanche le 2 juillet, nayebi ke ekozala koyinda na Kinshasa mpe partout dans le monde, à travers babi contremaître, bacontremaître baye mabe, bacontremaître basiliki babi. Donc rendez-vous na bar, donc dimanche ya le 2 juillet. Donc lelo na préféré nasolola bongo na bango. Toza ah bon na studio Ndiaye, to se retrouver ah na baconfrère, na bacollègue, na baconcert ebele ya média. Talaka, eza mosala na biso, topanzaka bobele sango. Toye wana mpona koinforme bino, mpona kosola bino, tosola mpe na bafan oyo balingaka bongo contremaître. Naza nasola na Taboche, nasola na Ibrator, nasola na Mbonzo centre ville adada. Bango nyonso baza awa. Donc non, basisi te, baoyo bana besoin na bango, bopesa banimero na bango, bobenga bengaka kaka mpo esalaka bango bien. Merci à toi, Papi Nzola Miso, propriété privée. Merci na yo, merci à Dieu Diogène Genève Mba, merci. Balobi mambombo babi journée yaka moko, hein? Le 29 juillet na kati ya Aken ekozala bongo ya koyinda. Mama Sp Mbombo Jennifer Ikasi balobi e emevoka mwana lunda solo nzela minu iye nayebi te quoi. Babi emevoka mwana lunda ya solo, mbongo plus mbongo est égal à mbongo na kati ya Allemagne. Merci na yo. Naza déjà na Taboche, na bana na Taboche. Bonjour Taboche. Bonjour Christian Lumpungu. Oui, ça va, tranquillos, quand deux hommes. Boni babi a nde makambo, a nde makambo. Vraiment tokomi na point nini lelo? Toa déjà lelo, toa déjà le 13 juin, tokomi na niveau nini? Neti lelo déjà awa tosala finissage ya générique moko ya suka, totika nango esila lelo samedi ou dimanche, comme ça album eke mikili. Et puis les 30 ezongela biso, et puis le 2 juillet ya sortie mondiale partout. So tolobi tolandela nyonso, vraiment ekomi nango, vraiment nyonso ekomi nango na suka déjà? Oui, album déjà ekomi na suka, ti ba samedi, dimanche album eke déjà po ezongela biso les 30 et puis le 2 juillet tobimisa yango partout dans le monde. Voilà, album déjà comme na suka. Donc baoyo baza na mwa chance déjà, Taboche akopesa numéro na ye parce que donc so raté mwa trop po babi bacontremaître baye mabe. Combien de titres? Oui, eza extender play EP, album ya mokuse. Eza na deux génériques, batube moko tobengaka na bon français batube moko dansante oyo bato babengaka deux génériques na Kine, na 5 rumba. Total eza ndeti 7. Ok, donc moto atie banzembo ne to nzembo ezaka ya ye moko contremaître? Bino nyonso bacontremaître, to explique na bino nyonso boza bacontremaître? Biso orchestre mobimba, biso to bacontremaître na baya oyo tozwi, oyo tozwaki wana nyonso bacontremaître. Mais nga naza nzembo moko komona la mignonne, Mbonzo aza na titre moko, Dada aza na titre moko, et puis Ibra aza na deux titres. D'accord, merci, merci Taboche. Bandeko baza ebele, contact no, parce que Taboche ana nzembo na ye oyo la mosusu aza besoin bayemba ye, la mosusu wana solola ye bien te, balongola baremplace ye. Taboche apesa deja numéro na ye parce que il faut mpe naki ozwa baninga mosusu. Oui, nga numéro na nga, so moto nyonso alinga azwa nga, so amonika, so omonika sere Lumpungu Christelle mbamo, bozwi ngai sans problème. Ye kaka boluka ye kaka. Na bamosusu bakoluka nga, bamosusu la mosusu bakolinga mpe bayaka epa na mbala moko. So baluki yo, yo facilité amona ngai. Baluka. Kes Mambutu, secrétariat batikeli yango ye. Boluka ye. Eza nango omoni kopesa numero, omoni bato mosusu bayaka na mwa badérangement ebele ebele. Yango na préféré so yo so meki ya masolo eza ya sérieux, yo obwaka bango mpa na ngai. Quant à moi, pour finir, napesi mbote na Pierrette Odima, Mama Maria, Pati Bile, le père double, grand garçon, Vanessa Monka, Kerlama médaille d'or, Naomi Sanduku, Héritier Mvamba congolaise, Kongwati Sébastien, Robertson Banobei, Kalouji ministre Rankil Batou, tout balinga ba contre maître na ba contre na ba contre maîtresse tout. Et puis bienvenue au pays, Simote Kalava, bana tout ya Luanda, Corniche Tambani Simba maître. Voilà, merci Daouda Misolo Babi. Bon séjour na Kinshasa, Daouda Misolo mystérieux. Motema ya Stella Orgazi la reine Elisabeth. Toko babongo to continuer. Tout le monde fait Kalouji a na studio donc na été sopé. Ayo Sani, merci à Anem Lofa toko baka to continuer, merci. Voilà kande na yebisa bino ba contre-maître nde makambo ba contre-maître bazo yinsa les 2 juillet ezala koyinda naza déjà na Mobutu. Adada boni. Pepele na ko mbokala. Mobutu. Oh. Ko mingi nini? Ko audition ndoki. Oh, comme ça ko audition ndoki. Oh, na koma ko audition ndoki. Kadhafi amiboma ye moko, azela ba bomete. Donc ndezo bomo miboma de yo. Donc te na mibomi te, mais somme tolingo boma nga okoboma te nga mose miso na mona komi pembeni na boma nga. Donc nalinga yo boma te nga mona mibeta balle. Pa. Voilà. Voilà, merci Adada, bonne santé, bonne maman, c'est évolué. Ouais, ça a l'air d'aller bien. Dieu fait grâce, tous en studio, tout bossé, pour les DG en fait. Bon, on a moins fatigue, moi, ni moi corps, moi membre. Si c'est normal, mais les DG, on a besoin de Adada. Les DG, on a ils habitent où? Non, ils en ont fait un bitumba pour terrain, on bien. Non, non, non. Terrain bien ndeni. Terrain soubi, terrain il n'en vide mais. Biso toi le roi Renaissance. Vous comprenez? Biso toi le roi bébé botamisika. Donc mutu moto linga laksa ka méchant bosa bébé. Comprendre? Azaka na posa bercer alors bani maramba bien. Par contre so inde olingo yiba bébé, on te une histoire à Bible. O changer nga mwana. Wana du coup to commune na Bible mba moko. Oui, histoire moi la Bible mutayiba mutu mwana boti. Oui, que bébé musu balengela bango to nga bébé moi yebe bati bébé babake babake na me basundela bango e. So balengeli bébé te c'est que mutu lengeli te c'est un méchant. Ça c'est comme méchant. Wa satana donc wa mutu te. Donc bébé aza en fait bébé aza être humain mais to tia tas ko to matina niveau obenga e Angelo Nzambe mais aza ne mutu lora biso. Mais aza être humain mais to benga ke Angelo Nzambe. Angelo a être humain te aza esprit mais to valoriser bébé na temps wana po ayebi no likambo te combien lokwa biso. Bébé on débat teti bébé on dé bébé on bébé azo ya mais bébé on mutu makasi. Voilà siko bébé on siko bongo donc faut risquer pe boya bébé bambie bouteille on limité eh ta siko. Voilà donc bébé mon boye ayebi makambo déjà ça na mokili. Ah, te faut pas l'accès au rien. De DG va te voir là, va musique bien. Banzembo za kata bien. Banzembo Taboche, Taboche le parc, Ivotor Mbonzo centre-ville, ngai pe mutu pamba adada. Voilà, donc banzembo bien zali. Ngai mbeli Calvin Elengi. Lelo so bakar banini, ba grâce na ye donc Calvin Elengi, merci beaucoup. Merci infiniment. Na décevoir été dans nzembo no mona ndenge esalaka mona clip mo esalama mona nzembo ndenge makambo yango ekende ona minaka ya bafle esibir makambo nango. Pourquoi ka bolobaka rendez-vous na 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 bafle ezalaki boso ezalaki rendez-vous na bafle mais comme siko rendez-vous na bafle nde esibir makambo nango biso nde bar moto esibir te bafle nde bato baloba na bafle etoboka oya oya siko na bar orisque au goût. Bafle toboki na bar ouais. Na bar bar eza ebele so bafle toboki a toke kuna. Mais ça solo ndako nyonso na radio, na kutoka na radio ta. Mutu tupa na chombo bien te quand même. Wa kotia mwa musique. Surtout musique ya bien. Era era pas si po ba jo ba ba chango. Ba Johnny. Ba jo ba ba ndule ti. Donc so achep na musique no sera na ndule. Eh donc mona bato nyonso mpe batyaka na bango musique nyonso ezala so nani ezala atyaka ndenge bato nyonso to te biso toa biso toa renaissance biso toa musique ya sika omona mna nga na bini na clip Taboche le père kabini Mbonzo centre ville abini Ivotor abini danger eza makambo boye. Eza ba talent caché ozalaki kati na biso et puis tokomobimisa yango. Parce que depuis kala bobimisaki yango te? Orchestre bato. Mais biso bayebisa bino, biso toyokaka orchestre wana ezalaki ya bino, bino nde bobengana. Soki bino nde bobengana, comme so ezalaki orchestre ya bato ndeni motoke bino moko boza ba Orchestre ezalaki orchestre Ibrator. En fait, Ibrator, c'était, il fut le chef du groupe de Let's Music. En fait, orchestre moto agéraka yango eza chef d'orchestre, comprendre? Nakolobaka orchestre eza chef, eza Ibrator, mais notre président, c'était Fabrigas. Moi, j'étais le directeur artistique. Mama musique, tout etala nga. So tobeti bien lokumu na nga, so tobebisi lokumu désart na nga. Ezalaki chef na biso discipline, chef ya répétition ezalaki Taboche le Père. Voilà, eza en gros, eza mot français. Faut eza mpona définir yango, eza facilement chef d'orchestre, ye chef orchestre d'orchestre eza ye. Président, chef d'orchestre, ye. Directeur artistique, voilà. Eza na ligne, eza normal, eza clair. Donc eza lokola papa na père. Donc papa na père baa mutu moko te, ocomprendre? Voilà. Sikoyo ozalaki da, ah, sikoyo oza nini? Ah, beka da. Non, en fait, awa toza mpe na awa mpe toza na a biso toza, en fait, biso tozokamba nde bato. Biso mpe nakozala nalinga te. Bino bodirige kaka, bato mosusu bazo. Nanga nalinga te nazala de ya ti wapi ti wapi. Fo barenaissance mpa bade ya mosusu baya mpe epesanga mpe fierté nanga. Mais par contre, soki asali mosala bien te, nakolakise nde basalaka. De azali na ye, de azali, bade azali chef d'orchestre na biso mpe azali chef de répétition azali. Voilà, biso toza nde tozopréside nde bango, mais le leader, c'est Ibrator. Donc loka bopréside, mais kidea na oyo nsima yango. Kasi ko eloni ya sika avant toyoka yango na bar mpo bafle etoboka nde oloba na eloni ya sika déjà. Eloko ya sika moko eza na YouTube mikolo, ozoyoka yango te. Eloni ya sika oyo modèle marque ya sika le mosusu, non non, toyoka nano te parce que eza eloko na bino mo. Eloko ya sika, surprise eza ndenge nga toyemi na Ivre na nzembo na nga. Surprise ya liboso yango wana, bato bamona so tobini mpo ebord na biso mpena. Donc tosala pena effort ke bato baotala bacomprendre naka bajo baye mpena bord na bango bana rage moko boye na mo rage wana tosalama toyemi na Ibrator. Asala biso mwa acapella. Te, oyoka yango na bafle. Obombi. Oyoka yango na bafle na bango, na bafle na bango, bafle na bango oyebeta kuna na bafle na bango. Papa, banani? Na bar na biso nde ebeta te, me na bafle na bango ebeta. Nga na koko dishi ndoki ti nga na matumboli te. Nga alobaka nde te so na naloba, nalobaka siko fo poso naloba na raison na makambo mosusu, makambo mosusu basala biso na batemps oyo bien bien kaka mpo Nzambe ya monene asali, tosali mwa récupération nango bien ke eza oyo fai tozwa te na niveau, mais toyebi ke Nzambe ere apesa vision, apesa na provision. Voilà. Voilà, merci Adada. Liloba mona bafan na oyo deya bazolanda oyo déjà parce que voilà, merci, mbote yo vraiment. Tokomoka na mwa liloba mona bafan parce que le 2 juillet, dimanche wana, le 2 juillet, babi ozala oyinda, donc opromettre. Na ngai bafan na biso, bacontremaître na bacontremaîtresse, tout bacontremaîtresse, tout bazala prêt. Tosimba maître, tosimba maître na yengema mpo tobambe mabe le 2 juillet, tobwake na tatami sikoyo ndenge mabanga. Donc Jordan Fonseca, bon garçon, Calvin Elengi, Manassé Mokoko, la Clita Kisenda, la Chou Plata, Plata, ah, Plata, Plata Ngwangi Ngwangizan. Napesi yo mpe merci ndenge orespecte nga, ndenge honore biso. Quand même, toyaka na boulot, tokobunda mpo na bino. Voilà, biso na bino mokele te wage lokola ndoki. Merci, merci. Là, c'est merci, c'était là Adada. Je suis maintenant avec Mbonzo Centre-ville. Babi centralisation, hein. Souka. Bonjour. Bon. Ouais, très bien par la grâce. Mbonzo sala sala sala, mosala ebele. Lelo na ba contre-maître. Nzembo pe na disque, impressionnant. Ouais, vraiment, donc tranquillisez-vous, bah, contremaître, bah, contremaîtresse, tout va solaire, donc biso, chez nous, on travaille. Donc, il y a de chance, il y a comprendre, en plein boulot parce que tout ça déjà saturé. Donc, tout cas, il y a, si j'ai bonne mémoire, 3 jours à Pamba pour encore remettre producteur na biso disque dur complet pour bientôt là, dans samedi soir déjà, Centre Casa du Foison, on a mis Kilikuna. Po ekende déjà usine, mastering, mixage et puis duplication déjà ya ba CD. Voilà, merci Mbonzo. Balobi na kati ya Plan B eza na 7 titres, hein? Voilà, donc 5 chansons et puis deux génériques. Générique moko eza afrobeat, moko eza normal mpena nde tobetaka. Voilà. Ah. Voilà, merci Mbonzo. Tokoya kozwa biso kande bino bolobake rendez-vous na bar. Voilà, biso eza na bar mpo moni baffle ekozika mais bar ekokufa te, neti bos cheche lisele. Donc nzete wana ekokata nango mais bar ekozala, mais baffle mpe ekobeba, batransistor ebebi, badiode ebebi, mais abimisaka alaro. Biso tokobayele masanga na bok, atindi so babongisi na bango, donc baffle. Pourquoi boloba bongo? Olie parce que ezali liboso bando ba rendez-vous na baffle, lelo échange komi rendez-vous na bar. Te, tokombanaki baffle ekufa pampamba mwa batransistor eziki, badiode eziki, mais bar ekufa te. Lelo soki ekoluka nganda mo boye na nini na Selemba boye, 127 eza kaka o nini nini nganda ebende na Njili eza kaka, oyo ya Bwense eza kaka. Mais so otali na ba 2016, baffle banda kobetela na baffle obetela 2017 eza yango te. Donc c'est ça, omoni bacontre tobulaki qu'il faut rendez-vous nde na bar. Donc le DG, ne zappez pas, restez coaché, parce que déjà le 28 na pokwa bakozala déjà na baplateforme et tout déjà. Merci na bafanatique na biso nyonso ya poto. Extrait ya pamba, eh? Strika ya pamba ya 10 ya mokie ya 1 minute 30 déjà. Soki okoti na minute, otali bavie, omonaki wana eza première osote omaki ya bacontremaître. Mais je te promets, déjà samedi soir bazozwa Ndengemba mobimba na baplateforme et tout, et puis na générique na biso afrobeat wana. Merci na bakonzi ya Trace TV. Donc déjà le 20, ça va beba mabe quoi. Otalaka le 20 oyo déjà tozala wana. Talaka centralisation ya bini sikoyo, centralidade ya bini sikoyo na bini fort. Depuis que lobando bina te boye. Tu sais que r wana yo mpe onda otala TV bien te na bafere atoni atoni otalanga. Te, na fere atoni atoni nayebi na bathierry finit bozalaka wana banege obanda komona déjà, mais sikoyo na minute oyo, à part affaire atoni. Bisa troisième souffle, troisième souffle mo na bomba boye eza na chasse na kataki yango mpona meka kolakisa bato ke na moto akozala mpe na se boye akomi likolo boye. Donc nga nalobaki na koloba sikoyo te, naloba le DJ na conférence de presse na Grand Hôtel, je vais parler avec le presse. Voilà. Tosolola le DJ wana, tokosolola, mais question mosusu ezali ezo inquiété mwa bandeko. Babi tomoni Mbonzo akomi komema bandeko na bango lokola baibrator, balememi bango epa Kofi, ekosukela bango lokola esukelaki ndeko na bango nani, Fabregas te? Non, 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 wana eza conflit central. Conflit central eza maison. Manager a proposé biso, nga mpe tosoli na manager dans les bons. Esengi tomona propriétaire ya Kofi Central. Donc toye, tosoli, totali baclause. Biso toexige baclause na biso, totali mpe na baclause na ye. Tozalaki par rapport ya 40 50 50 60 babilo mwa. Donc leki dans les bons, pourquoi topesi nini te? Toyaki mpe na baproducteur ebele. Producteur ya Plan B eza Kofi Central? Ouais, c'est Kofi Central, je confirme. Je crois le 10 pour la conférence de presse, pour mona ye ozala en personne. Et puis déjà basurprise ebele déjà. Soki okiti na aéroport Anjil, so bandi oya omona deya bacontremaître bango oyo dans 5 jours déjà bazwa 40 panneaux na mboka ezala te. Ouais, donc tranquillisez-vous, parce que 5 chansons wana, nga na otala terrain te, mais nga na otala savoir à faire ya makambo eza na kati wana. Nzembo moko eza wana, Kaniaka, oyo eza signé par Ibrator. Wana nzembo moko eza wana, L'amour ne revient plus, eza signé par dia na biso Koko Dishu Ndoki. To wana nzembo moko eza na La Mignona, Mignon ti Mignon to, eza signé par Zaboche Le Perc. Et puis twana nzembo moko eza na Cercueil, eza signé par nga moko po le DG Cercueil. Donc tozwa jo mo totia, tosimbi linda na maboko malembe malembe ti métropole. Totiki ya po biso tozongi na ba toando bina esoni moko yango mpe ya umelaka. Donc toa mwa fo biso, biso toa mwa fo. Donc eza mpena mwa fo. Donc yango nabi ke bana na bango à l'aise, toloba na conférence de presse demain, bazala à l'aise. Déjà le DG bakisanga lo babombaki bana nobunga. Donc petit nanga Poncle Mafoni bukaka deya côté kuna pour le DG, fozala deya na CD na yo. Donc je crois avant le 2 wana bino déjà na conférence de presse, moto to akozala servi na ba CD na bani po ce jour là ezala orthographe, ceci, cela, tout, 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 tout. Donc merci déjà na fanatique na biso ndenge baapprécier déjà affiche. Affiche, je crois que d'ici le 28 ne bazo la dernière affiche na biso et puis on démarre déjà. Donc c'est ça. Merci, centralisation. Merci na yo mpe, puis merci na Hero Dalombo, aza na nsima ndenge oyo bozwa biso vraiment na boulot. Salutation ebele kaka na Emery Mokeba, l'argent obéir à son maître. Esi natikelaki bango oyo, me ngai natikali na ngai na Lamberto Mokeba, na Def Jelo Nzete ya Mongo, l'argentier. E nabosani te Anabel, belle de belle, difficile à garer, Jansi Katakata, baréseau. Gibson Biavanga star à Luanda omoni ke moto no yeyo air yango moto no yeyo nde kosala no blague te koto nde makambo ezali awa. Et puis je salue de loin mon bébé Kenny Mbonzo. Bientôt là tu seras avec papa. Allez, bisous. Bisous, merci. Ben voilà, naza déjà ce qu'on a y allé moko. La piste Jambote, bonjour. Bonjour ma sœur. Oui. Nanga be ma boss. So bosses, so baloba nini. Le 2 juillet yango mpe deya tokomi. Le 2 juillet, oui. Le 2 juillet, nde tolobaki. Et enfin, tokomosilisa. Toza na ndia tozosala Papa Anatole. Oh, Papa Anatole nde ya sika so. Papa Anatole. Papa Anatole. Wani kombo bobwaka mutu to cri to nde. Cri ya vena biso mwa jongla fort na Brésil, comme les Papa Anatole. Solo. Eti bwaka ngai. A jongler. A jongler sko, a jongla fort mais na ballon moko. Je babwakelaki deux ballons et revese. Oh, ndeni. To comprendre que asuka kaka na moko. Moko yango aumelaka to nazoka. Aumela te. Nde Papa Anatole. OK. Sikoyo yango préféré boye. C'est-à-dire ezaka koloba na bato ke okosala excès te, sala oyo ekoki na monoko na yo. Oliaka ba deux boules te so okokaka deux boules te. Kofingaka bato trop te so okokaka mambo kofinga te. Ouais. Yaka conseil. Wana opesi nini? Biso tout. Biso tout ba humain tozala bien, tosala makambo ekoki na taille na yo. Voilà, merci le contremaître vraiment avant tous nos questions, tous nos malgré tout na yaka te jour on a matete mais na mona ka bilili matete za ki tombe ben impression nous ani. Ben impression nous a ba remerciement na ba tout na ki émotionné tellement mais na na ko comprendre que za fief nanga ba l'accent à mort. Mais babi oza mwana matete oza vena oza somo na ya salon oza mwana matete te. Na commandé na salon mais natif de matete. Ngam na mwa matete ba deo makoma ba ebi ba ba Pati Kembo Pati Samba ba Rossi je voulais ba ebi Rossi ebi Rossi Rossi je voulais Maître Toro Mukuna Junior ebi Gino Nzengele wenza ba forma ebi Dema Minimbo. Voilà, Ibrator toza plan B déjà. Pourquoi non plan B? Pourquoi plan B? Plan B ça ma bombe. Plan B ça la et yaka après et yaka après plan A. Donc plan A il a le mot bosso estimbité boko ça boko réformer lango la deuxième facette. Donc face B et ça ma bombe mi et bomba maki. Pona ko bongisa o ebebaki. Pona plan B ko bozo bongisa o bo bongisa o bombaki ya sikani to se to retrouver. Ba mona ka ba mélodie na ba thématique mususu. Place wana na ba ba chinois ba expert na na moins to to sibisa mingi ba piratage biso ba artiste na ba bino moi na site et publier no le thème mutu moi olele on a quoi mon. Donc ça dit par là na ngana ça va tout bazala mayele pour piratage et aller et on a kena non ba chinois ba za ba expert na piraterie. Donc na bolingo pe moi ba pirater love na donc ya ba thématique ezala rampe na mingi te tout ça danger te mais tout quand moi touche au moins côté musu na mbeli kania ka mbota roulage moni roulage mbote corruption mabe. On a combien de titres hein? Ah titre moko. Giclo winner. Mbote na place tozali. Ba animateur ne so chance ya kozwa parce que za mon elo moi lia si ya liboso boyora ba animateur mususu ba bimi ba mususu ba wari bo bali. Boko no boru wana ba comprendre. Ba polo minene na Tony Seng. Ya mike na 1000 francs. Tala CD na Tony Seng. Abike na 1000 francs. Je le royo ko tete. Akitete azalaka na ye tete. Tete akitete tala mandefu ya pamba. Tete tala nyachi basoka ya ntengami ya nyachi basoka atengami. Kindoki. Voilà, merci. Donc bon nous sommes robima. Bah to ke belé to ba ne on répartir mutu mutu. Na niveau to recevela mokili. To ko sa te ke bon nous ba boire rapport et tout fait monde. Donc faut sala kaka Léon Nganga mta opesa ba conseil belé artistiquement parlant. On boxe ba nous sauter mais sous base la paix tant et silité to boire boire kaka. Tokoyeba botravaille ndeni parce que bolongwaka, bolongwaki 3 yo e bolongwaki 4 yo te. Tokoyeba parce que masolo yango nde sikoyo ebandi, parce que masolo ebandi yango oyo nde liboso ezalaki boyeboye, mais sikoyo na minute oyo masolo ebandi. Tokoyeba bino nyonso bozalaka baleader? Te, leader azala moko te. Leader azala yango ya mambo awelela welela te. Et puis ata na mitie leader, yango te moto eprime. Tosala musique ya bien. Ata mpe totie ya Dada leader, ata totie Taboche leader, eza nango yango te. Motu eza kaka ke moto adirige azala na compétence mo boye sans ye déranger mpe public na biso normal. Voilà, merci Ibrator. Le DG, le DG, le DG, mais terrain, ils ont miné. Est-ce que, Simba? Nga positif à force. Kosa nalobi, omonaka neti ye alobaloba fort te. Ngai naoka te ndeni ngai mo mokolo nzembo na osala nzembo nanga sikoyo nayembi yango bien te, era te. Esimba nango, biso toa bavainqueur, des winners, on est des vainqueurs. Eh, ozoseka nini? Ndenge Nzambe asala yo, yo osekaka Yesu, osekaka Abraham abongo mina libanda ngo ntango nyonso. Rossi, Rossi, je voulais. Oso ya sika. Rossi, je voulais soda na ngai ye wana. Bazwa ye limite. Voilà, Rossi ye wana, je voulais soda. Donc bon, nango ozoseka wana. Mina bilo sika nzo kombo bakila bato mbete. Eh, bongo musique yango ebandi lelo. Taba ndoto machete likwangola kata ye machete likwango. Abateka. Ntango olongwaki sika, nzoko banda obanga, namoni plan B epesi mo makasi. Te, nga abanga te. Mo mobali akolongwa na Lwanda. Ah, moto abangaka alongwa na Lwanda. Moto abangaka alongwa na Lwanda, ye akoti orchestre moto te. Nga abanga nanga te. Nga mobali, mobali ya konzo, mobali ya makila nzoto, omona esprit. Merci. Tozwa ta mingi te parce que tokotaki vraiment en plein boulot. Faut totika yo okende kosala mosala no. Loba mona bafan na yo bazolanda te. Nandimi nakoma elilino e atete na nzoto no na ngai monamu. Soki nakufi, yo nde cercueil na ngai. Oka banimata nde bayemba. Merci. Baanimateur bachante. Mare na ngai Astrid Mulenda ayebisa ngai bango nde bamitia baanimateur. Ngai nayebi na miziki, c'est chanter. Animateur makambo nini? Animateur naoye comprendre te. Animateur eya nini? Anima eh, ngai yebi na mambo ngai. Bango baa bachanteur, un chanteur qui anime. UPA besanga bango mobengo UPA. Appelez-moi UPA. Besanga bango mobenga Ibrator UPA. Talaka styling ba UPA, mobenga ngai UPA. Yeah. Mikolo na oyekola ba UPA. Système ba UPA kani. Te, mikolo na orape mpo banzembo mo eza wana na bayemba bango mo bamona minake jo wana vena akomineka mondele. Contre maître, oloba bien. Contre maître yango wana te. Yango wana oloba très bien, esalinga bien. Maître yango ya makofi to? Non. Olataki. Ekende na bandenge tout. Tokozwa mpe na position bamaître, tokozwa mpe na position ya construction, tozwa ngo na mambo ebele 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 ya batailleur, bacontremaître balaka donc. Est-ce que namonaki olataki ya bato makasi? Wana wana naolakisaka détermination na nango. Wana naza nango, naolakisa niveau ya détermination na nati nzakomba ya bitumba, c'est-à-dire naoyebake ndula ya bitumba baotikelo te. Donc lata teni, kota na ring, banda bagarre mbala moko. Ouais, donc façon olakaka toa na mwa konzo. Merci, comme vraiment na suka. Puis mot d'ordre, mikolo tolata carré carré po nyonso eza carré, nyonso eza calculé 4 sur 4. Yango me namoni na oui te, na boulot, toa na chantier, moni simba koto, pesa briki, pesa zelo. Yango ke namonaki yupi. Mikolo yupi ye, appelez-moi Youpi. Voilà, merci, là c'était Ibrator. Merci vraiment de bozaki ebele pour nous landa biso sope na bilo ça. Bon, merci na même le fape golo mais là merci à Kumu papa moté mais mère rêvé, merci na yo. Merci balobi journée zara moko le 29 juillet, le 29 juillet na kati Aken, vraiment balobi. Taba ya ko après match babi troisième mi-temps. Première mi-temps ezalaka, deuxième mi-temps ezalaka, troisième mi-temps ezalaka. Kaluji mpe alinga kotika nsima te, namoni aza te. O oh. Na ovanda kuna ndeni yo mpe mosusu. Oh. Ata Kaluji makambo azala nango kuma papa moni Kaluji ndeni oyo osala sunina bisika bato ya bateatre yo babelaka kota bamusicien bamona su yo awa susu yosani ministre rankine namoni mpe na kisi na maboko ozobela. Ministre rankine na ndenge afo. Donc yoyebi kaka oyo bongo na biso plan B, eloko oyo bato bakocomprendre nango kala te, le 2 juillet. Donc monsieur Bafle va confesser. Donc yango toza awa, tota nde yala obose, tozopesa baide. Donc kala te vraiment bon, toloba na biso mingi te. Nayebi ke kumu ya pape oyo ya mare reve baosine titre moko boye kala te na plan B ina revese. Kumu ya pape ya mare reve baosine titre moko ya kala te kua, tokobeta mpo le 2 yango le 13. Donc ti ba jeudi awa studio esila, disque eke mikili. Emoni ti ba jeudi awa, vendredi awa esili, disque eke mikili. C'est-à-dire yo soutenir, yo soutenir en même temps nzembo akuma papa, en même temps mwana mate. Donc il a soutenir d'abord œuvre na biso et puis nzembo ya kumu ya pape oyo ya mère reve adedie mwana. Et puis nalandela mpe masolo ya Astrid Mulenda oyo ya mère reve, nalandela mpe Edwige Lomia, nalandela mpe bato basololi d'abord baoyo wana kaka bagive mi bato nini yaya abeta biso kara. Oh, bino bosolola te kaka, bino bosolola te kaka, abeta bino kara, solola basolola yo. Donc nayebi ke maître Mbinga moto aza na kaye ya mabanga tout. Donc soki nkombo na ye aya na kaye maître Mbinga te, ozala mishokoto petit Jean Isako o ngai petit Jean Isako naliaka na ve nkombo na kaye te o ngai Adrisha moto maître naka na Kaluji ve solola. Mais nayebi ke sida bilele koko swag libangani ya sire eza mponga mona aza awa reka mavambu, reka mavambu yanga ya pale baza. Donc bato bazela ba bamélodie ya bien, bagénérique ya bien nabi deya 3 minutes embrie faire ekombo et Végéta abwaki Tréseke Mwalawala, Tréseke Mwalawala obimi, Végéta abwaki o. Voilà, merci Kaluji, merci. Moi tozwa tembele eza te te wana deya bazwakizaki bango te na te. Sikoyo yaki mokolo sisi na kati. Vraiment merci, tokomi vraiment na suka ka nde nayesaki bino. Merci babi Mike Kikala na Bundes, babi Bundes eza ya koyinda. Bundes babi événement, événement le 29 juillet na Akeni kozala koyinda. Balobi première mi-temps, deuxième mi-temps, troisième mi-temps, balobi ekozala koyinda. Donc bamama ya Liège, bamama ya Verviers, bamama ya Aken, donc ekozala ya koyinda avec mama Espe Mbombo. Terrain monene, match kana ezalaka première mi-temps, ezalaka deuxième mi-temps, ezalaka mpe troisième mi-temps. Balobi taba lokola na Kinshasa hein. Jennifer Ikasi yaya na bato ya Jordi na Jordan Emene ya. Merci à Paulin Bwanga Gaz à Gaz, merci à Michel Lenvo le grand saudien, babi bana Suisse d'accord, Gabi Panzo, maître Lola Nzuzi, tata Mapasa, merci na yo. Merci à Chimène Kiala, à Judith Ngoyi mwasi ya pembe, Bibishka Bishi, babi ba oyo yanga Frida Kanga ba charme. Babi le 2 juillet, rendez-vous bongo na bar, rendez-vous na bar. Merci Biangani Makopa et en direct de place aux Ali, bien sûr Yebi. Merci à Seydi wa papa social, merci na yo. Merci à maître Lola Nzuzi, tata Mapasa, mama Mapasa bisika bozali. Donc merci Jennifer Ikasi, la maman de Janaël, Jana Star, merci na yo. Merci à BBC Lukamba et mwana ya bato ya kuma papa motema ya mère V. Merci à balobi mwana mwasi aza na nzela minu lokola ya aza te aimé voka mwana mwasi ya mbongo lunda nde nini hein, na kati ya babundes akenda akenda lunda aimé voka. Donc merci na yo, merci à mama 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 Espe Mbombo, merci à kuma papa motema mère V, Jani Sita Tunga Puto Banga Muturi ya Anita Sita de Switzerland, merci à yo. Merci à Paul Banga Gaz na Gaz, merci à Adieu Diogène mon vieux, merci na bino nyonso bozwi bakolanda biso.